force du mal na stratégie ya contre-attaquer la force du mal. Il y a leur écrit il y a si défendant qui modiste le mode opératoire il y a la force du mal. Comment alors la force du mal va les opérateurs pour les détruire bisous? Parce qu'il y a les alliés impossibles tout aller combattre le diable ceux qui doivent quelques astuces il y a le mode opératoire n'a été. Quand est-ce que nous avons les enfants? Sans qu'il y ait un prophète, sans qu'il y ait un pasteur, sans qu'il y ait un exorciste, sans qu'il y ait un marabout, sans qu'il y ait un spirituel, X, OP, Y. Quand est-ce que la possession est comme l'envoûtement est comme possession? Quand est-ce que il y a les alliés hantés? Comment alors le diable il y a les opérateurs il y a maîtrisé, s'il vous plaît, je vous déranger. Voilà les effets dérangement. Quand est-ce que nous avons la force du mal et côté? Comment alors on a la test pour la force du mal na les contrôles ya vie na moi topé na les contrôles ya ndaku topé na contrôle à moi. Puis là même comment alors on a se débarrasser de la force du mal il y a en attendant le premier soin et avant que na senga intervention externe parce que bit ya ba enseignement spirituel et zalaka ya ko rendre bato libre spirituellement, c'est-à-dire il y a les alika kana besoin te que basa milelo pona o ali leur solution, mais comment yomoko yokokipe kwa li zwaka solution yomoko? C'est comme un moto soki ozali na motuka yesengeli yo yeba quand même comment alors batalaka oui l'excité que yesengeli yo benga kaka mécanicien pour na yata la oui. La même chose spirituellement moto yesengeli biloko lisusu na point spirituel ayeba comment alors komizwaka ya charge ya wana bit ya ba enseignement alors il y a terrir na po ya ko expliquer quand est-ce que yokoki okende ko prier na ngoma, quand est-ce que yokoki okende ko prier na mali, quand est-ce que yokoki okende ko prier na cimetière, quand est-ce que yokoki okende ko prier na zamba, quand est-ce que yokoki osala gêne, quand est-ce que yokoki ko aller pima ko sala rapport sexuel, quand est-ce que yokoki oboya ko aller sokola nzoto pendant leur période de prière moko boye donné? Nyonso wana na kozwa ta ya koloba yango te mais napesi bale point mpona bino ntango na kopesa bino parole mpona bale question okoki osoulever 2 puis 3 leur question na le oyo na koloba te bino nanga tozoyekola nyonso sur place moto oyo nano ayebi miniti oyo nyonso aza te nga mpe na kobénéficie ntango oyo tozalaki bana mike ntango oyo tobandaki kosala baesport na bacommune reculé moto makambo wana ezalaki ya kokata makambo ya koporte babandaki kobenga koale porte moto aporte Gorine de Montana, apporté Hercule, apporté Johnny Cowboy. Moyoka masulana no moto akotisi molimo mosusu. Pendant que moto akotisi molimo mosusu, nyonso ya kosala wana ya perdre connaissance. Soki asisi bitumande siko yende siko ya zongi batunye tala kolobaki kolobaki ya yebate. La même chose na makambo nzambe pe ko porter pe les donc tango ya enseignement ekobanda na bino nanga toyekola nyonso ensemble. Alors moto awaya mpona yapesa l'enseignement bo adeposer bakestion ebele mpona biso nyonso to bénéficier, d'accord? Sorcellerie. Comment est opéraka? Kindokeza nini principalement?
moto nyonso yazalaka na ba capacité nyonso, même oyo diable akokozala nango, même oyo ba ange bakoki kozala nango. Ba capacité nyonso oyo ba démon bazala nango, moto aza nango. Ba capacité nyonso oyo ange bazala nango, moto aza nango. Ba capacité nyonso ba ndeke bazala nango, moto aza nango. Ba capacité nyonso oyo ba nyama nyonso bazala nango, moto aza nango. Ba capacité nyonso ba mbisi bazala nango, moto aza nango. Soki mbisi akoki vivre plusieurs temps na mai, moto ya vivra pendant 9 mois na kati ya libula mama, c'est-à-dire dire azali aussi na capacité wana oyo mbisi azali nango na kati ya spermatozoïde, moto ya vivra nde na kati ya mai. Donc nyonso oyo ya ezali na univers ezali synthétisé pe na kati ya moto. Mais de ntango oyo moto ashitaki ba capacité wana oyo ya ezalaki ouvert ekomaki rétréci, ekomaki caché, ekomaki yokelité, ekomaki latente, ebatami na kati ya moto. Alors na les loges sataniques to pe na ba monde misusu lamusaka ba capacité oyo moto azalaka nango déjà, mais yelalaki. Alors comme alors batu ebele bazali na capacité wana te donc na le monde moto yo ayebi ebele koleka moninga mususu azali capable ya ko manipuler moto yo yayebi te. C'est comme mécanicien, soki alakisi yo koma babongosaka moto, comment alors babongosaka moto yo koluke plus jamais. C'est comme médecin, soki yo moko yo yebi comment ko se soigner, yo koluka médecin wana plus jamais. Alors vu que bato ebele baza na ignorance, bato moki oyo bazali na connaissance baza na choix ya kosala yango soit positivement soit négativement. Alors par là moto nyonso azali déjà potentiellement ndoki, mais kindoki elakisi seulement mayele, mais nde mayele wana tout alors dépend ya récipient oyo ali développer yango. Kindoki ezali lokola mai eza netre, mai eza sans forme, yekozwa forme ya récipient. Soki kindoki wana yekuti moto wana azali na haine na jalousie ya kosalela connaissance wana mpona kodétruire. Par là kindoki elakisi mayele, mais yekomaka mabe soki efandi na kati ya récipient ya mabe, ekomaka malamu soki efandi na kati ya récipient ya malamu. Alors na le kindoki tokoki distinguer kindoki ya nzambe to pe kindoki ya Satan, guillemets, pour nous compréhensible. La même chose la magie. Ezali na magie en nzambe, ezali pe na magie ya Satan. Pour alors comme ya kindoki nyonso to pe ya magie nyonso na ya nzambe na ya Satan. Pour alors comme ya ezali ke nyonso yeuti epa ya nzambe. Premier point alors commun. Deuxième point commun, nyonso yetambolaka na boyebi, connaissance na makila. Boyebi na makila. Quel que soit ya nzambe, quel que soit ya Satan. Mais ya nzambe babomaka lisusu moto physiquement te parce que eza na agneau immolé. Guillemets lisusu bakoki kobenga Jésus akufela kibiso. Guillemets nati guillemets. Alors mimi côté ya Satan, comme alors bazan na accès na force ya agneau immolé, peut-être plus tard beaucoup na différence entre agneau immolé, Jésus na alors Christ. Point alors comme na bazaneli na kangi parenthèse. Alors comme côté alors négatif, bazali na haine, bazali na jalousie, bazali na makanisi ya konuya. Alors, bazali na accès na les cartes na malikila ya agneau immolé, alors esengeli basala recours na énergie vitale. Énergie vitale wana donc bakoki salela soit énergie ya âme to pe ya kila ya motu parce que âme efandaka na fin fond ya makila. Esprit efandaka na fin fond ya les âmes. Si malheureusement ceux qui alors les personnes esprit
ni ezali na ba chiffre. Il y avant tout mutu azalaki nanu kaka chiffre. Il y avant nanu bato bazali. Il y avant ba monde ezala créé. Il y avant même ba l'esprit ezala créé. Ezaki nanu kaka na ba chiffre mutu bandaki ko aller sur qui wana mutu ala na conférence wana na pesa ngo abeti na YouTube na komaka création des mondes angéliques. Ça fait déjà 2 ans d'heure passé, na beta qui solo comment barrage bazalaka créer, comment même bato bazalaka créer. Ils allaient dans les chiffres motivana qui quoi vivre. Chiffres même ata les mathématiciens ba yebi début na moté, ba yebi peut faire chiffre parce que chiffre normalement il y a les alliés incarnation, il y a nzambe. Donc chiffre tout que ça rani. Les athées chiffre tout que ça dit. Chiffre il y a les bandés des aranées. Il y a 20 0 moins 0 les années ni sous na oyo ezalaka il y a 20 ni alors début ni fin. La même chose l'esprit à moto. L'esprit à moto ezalaka ni début ni fin. Alors na fait fois ya âme les années na l'esprit. Alors bandoki bazalaka na besoin ya énergie vitale parce que énergie vitale wana moto facilitaka réalisation ya ba ve na bango topé ya mere vitesse ya ba action na bango soki ba le ki bazali na besoin moto ya comme ministre esengeli bazala na monnaie de chance. Alors monnaie de chance wana ya ko somba ba les fonctions topé ya ko somba ba les grâce esengeli yebima wapi yebima na énergie vitale. Énergie vitale ezali énergie vitale ezali mais quintessence topé alors matière moko invisible mais il y a les ali liquide mais invisible ezalaka na kati âme ya moto et mataka quantité et qui tarape alors quantité malamu nyonso oyo moto asalaka reproduisaka ba les matières premières ba malamu nyonso oyo moto asalaka sikoyo matière première wana efandaka na kati ya âme tope efandi pe na kati ya makila tope na kati ya molema babenga ngo énergie vitale. Énergie vitale wana soki dominé tope ekomi infecté d'office moto yakomi ko vivre ba les problèmes tope ba les échec soki ba les vide yango âme na yo cordon d'argent singa oyo ekangaka corps âme esprit parce que corps âme et esprit ezali 3 parties oyo efandi na 16 corps moto azala 16 corps abandela bango ya chaque fois 16 corps wana ezali ya ko kabwana na oui alors principal corps ezala corps physique ezala corps éthérique ezala corps astral ezala corps vraiment conférence oyo bola nango bien peut-être sima ya conférence na rozwa repos ya 6 mois sima nango na kosala la conférence tina décembre donc landango bien yo comprendre sima nango yo ko poser ba des questions. Alors mini moto yaza na corps physique, corps éthérique, corps astral, corps mental, corps causal, corps bouddhique, corps atmique, corps christique. Corps wana nyonso wana chaque corps eza na partie supérieure nango eza pe la partie inférieure nango ko filmer ba tuto. Il y a les la partie supérieure nango eza pe la partie inférieure nango. Partie supérieure ya ba corps wana ye permettra biso ko visiter ba monde ya nzambe. Ba les parties inférieures ceux qui au côté na ba loge satanique tope yo ali zui kindoki ye ko permettre yo ko voyager na ba royaume satanique tope infernal. Mais ba corps wana nyonso ezali na kati ya moto nzambe ya bike non na kebi mutu na image nanga mais na tikeli libre arbitre, c'est-à-dire zéro yo pona entre malamu na mabe. Il y a le bien livre ya Exode. Voici je mets 2 chemins devant toi. Chemin à bénédiction à l'heure et chemin à malheur. Ceux qui auto singa au kolanda chemin à bonheur, chemin ya bénédiction. Mais même aussi spirituellement, yoko komaka ko aller voyager là-bas royaume angélique. Ceux qui auto singa donc le fils et singeli yo ali landa chemin ya échec mais ce que lingi échec te quand alors na ba loge satanique commande qui moment batu
pona yokende ko ane zoraba enseignement na ba royaume infernal. Sokyo to singai yokonyo msala ba mala sala tu on aller développer connaissance na yo molimo na yo yoko ma capable ya ko déplacer ka corps na yo pona ko aller visiter ka ba le royaume angélique parce que ezali na ba matéa misusu ba comment na Bible mais ezali codé kuna dans na ba monde angélique ezali na ba professeur oyo bazela ka bino ezali na ba professeur oyo bazela ka biso. Alors il y a les zalaki pour rien pour les yambi que non il y a qui na troisième ciel tango yo ya kenaki na troisième ciel ya lumine que non na yoki makambo yo yepekisela mi mutu koyoka mais makambo nini yo ya yokaki atikalaki koloba quelque part pour les yambi que non je connais bien parce que koloba vérité des fois il y a les bangisaka Paul abangaki ya lobaki non ezalaki mais il y a bien codé. Alors bien dans les métaphores que non na yebi mutu moko na yebi te soki ezalaki na nzoto na ye na yebi te soki ezalaki na nzoto na ye te mais akendaki na troisième ciel ayoki makambo yepekiselami batu koyoka mais soki pe njotali na vie ya Paul batangisa ye jamais Saint-Esprit nani bale Pierre batang donc bateya jamais makambo Saint-Esprit tandis que bazalaki na Jésus Jean bazalaki na Jésus Paul amona Jésus te ayoka Jésus a kufi bapesi ye mandat que non akende a éliminer bato nyonso bazalaki na kati ya mouvement wana ya maître wana Sananda topé Jésus na les époque tango yo ya kei yakutani na oyo yakutanaki nango ange wana abimelaki kaka pona ya bomi misu te tango oyo yabomaki ye misu tango oyo yabomaki ye misu oyo afungolaki ye misu mosusu akati misu akati wana pendant leur temps oyo Paul azalaki aveugle abanaki koyekola makambo misusu na ba monde angélique makambo yo njolore ya yekola ki wana tango yo ya bokende yepa ya Philippe soki na bosenete nani yo ya monisaki Paul tango ya koma ya avec Ananias alors tango ya bokende yepa ya Ananias ya ko sambelele amoni dès que ya fumola ki misu ezalaki comme fait ya initiation. La même chose là bas initiation misu sa mouvement misu les ésotériques bakanga toujours misu ezali li à leur cerveau que ténèbres c'est-à-dire yo aller continuer chemin à mystère pendant que nini yo aller bomi misu na physique et sengeli misu na ya kati ye fuma. Alors Paul pendant que période azaki avec akendaki kwa ali sobako tango yo ya zongi akomi kwa ali te ya koleka bajo akomi te ya koleka ba disciple nyos yazali même kwa ali pesa détail beaucoup vérifier na Bible motuté ya que Saint-Esprit azana 7 dons pas même Jésus moko atea jamais que Saint-Esprit azana 7 dons na leur 9 fruits azana 9 fruits non na leur 9 fruits mais de Paul il y a détaillé naba don naba fruit yone que ya ça rete là Jésus même ya tei makambo ya mele qui se décte voilà là s'il vous plaît c'est alors tandis que nini batu nyoso na Bible yebandeli Moïse mutu ya koma Genèse alobeli Melkisedek muke simalango David alobeli Melkisedek kala na Psaume 10 verset 5 simalango kimi ekotaki na masolo ya Melkisedek Jésus même alobeli makambo Melkisedek te maintenant Hébreu 4 Hébreu 5 Hébreu 6 Hébreu 7 Hébreu 8 Paul a commis au lobby la moi alors les flashs à Melkisedek. Mais comment alors bateau bazaki comme ba ancien, topé ba évêque église, topé ba yakadra naïe, batikeli quoi les lobby la ya moti. Azwaki le wana wat. Azwaki ango parce que azaki na ba enseignement oyo abanaki ozwa na ba monde misusu. Alors alors vrai alors chrétien topé moi na ya nzambe je sais et ya za la complexe na batuli ya loge satanique te mais ce qui ndo ki aprovoka yo poza pe capable mais ye logo ye ko bloquer yo pona yo pungwate ya linzalini ko banga deuxièmement
préjugé na alors biloko oyo déjà owali nourrissa na le cerveau na yo nini nourrissa na cerveau moto nyonso ya pomboka ya donc yazali ndoki satanique veut dire que yaliaka bato veut dire na loge nyonso oyo batangisaka makambo ngai nakoki koyeba te donc makambo oyo pasteur na nga alakisi nga te veut dire que ya ezali ya nzambe te nakoki koyeba koleka pasteur na nga te nakoki koyeba koleka sango na biso te nakoki koyeba koleka mwalimu na biso te nakoki koyeba koleka moto oyo azali koalete ya nga te soki na ye nayebisi tala à part oyo na découvrir oyo première chose ya condamner na frère keba yokomi obunga tikala na dormir ezali moi leur un système ya ko garder moto comme esclave à évoluer spirituellement. Ce qui même dans les guerres spirituelles, banjo bazaka na connaissance muke, ba démon tobe ba yachili chez alors démon bakangaka bango. Ezali na ba guerre oyo esali maka. Bakangi pe ba ange, bataillon ya ba ange bakangi bango nyonso. Bakomi o senga ba négociation pour na ba lié tika bango. Combien plus fort yo nanga na Bible tomoni même nani Daniel assemblée tant assemblée la Bible dit que non Daniel il a lu pendant leur 21 jours na zeli dunia na monya wote ya moni Gabriel abimi a yelisi que non dès que yo sambelaki nzamba reconnaît que mais presque ya perse parce que ezali na ba démons territoriaux ezali na ba mapango soki ozo fanda soki démons territoriaux wana azali makasi ke vibration na ya prière yoko matate ezali na ba bureau ezali na ba misala ezali na ba parcelle soki ozali wali sala soki prince territoriaux oyo yazali wana yazali makasi ke esprit na yo azali makasi ke bange na yo okoyevolie jamais alors Daniel ya sambeli Gabriel ya yoki sonité tellement que bange pe bakosa bange bakosa azali pe na ba sentiment mais ange wana yakosaki te yalobaki vérité oui baange bakosaka ntango oyo renie moko ya baange esalemaki na likolo na bible ebi nzambe yalobi natinda ange nini mpo na yakende koale kosa bale prophète ange moko abimaki non natinda ngai mpo na nakende koale kosa bale prophète bakosaka babomaka besko kaka basalaka mpe bamabe ya wana kuna mpe ezali mpe na baboloko mpe en soi côté yo kimia ezali hors existence hors existence ezali njodela ya paradis hors existence ezali njodela ya enfer même na kati ya paradis ezali na ba incompréhension même na kati ya basie angélique ezalaka na ba infraction esalemaka ezali kaka guerre moko te alors ndebima na likolo ti lelo ezalaka na baguerre mais ezali na bajournaliste na bayanketer te ya koyela na biso bande les rapports ke non kutu ndenge ezali baguerre mosusu ebimaka na likolo yava alors lucifer akoya ezalaki na baguerre oyo ezalaki yava ye ezalaki na baoyo chemiaza na baange na ye bakitaki mpona balibota na bahumain bazwaki basentiment donc ange donc yakoki koale zwa corps aboti mpe na bahumain est ce que balobi te ke ezali na baange misusu babotisaka bato peut-être bana misusu oyo babotamaka bazalaka kaka bana ya bapapa na bango te ezali na baange rebelle ezali na baange oyo bakontinuaka koale kaka bango balongola bango bale capacité te alors nzambe yapesi mutu capacité ya kokoma neti ange ya koleka ange parce que ange akoki mpe koale le trahir yo parce que ange akoki aussi koale koma mpe alors mutu ange akoki mpe koale koma démon ange akoki mpe koale sala conversion démon azongi na paradis yakomi ange comme Samuel Barachel Ariel na baangel misusu bashitaki sinango basi convertaki alors makambo yo ozwango pas même la Bible yo koluka Bible façon tout yo ozwa même gilet okati convertir yo ozwango te yo ozwango tango yo kolamusa molimo na yo chacun na biso azalaka na ba professeur na ye na ba plan spirituel angélique
na ba professeur na ye misusu na ba plan spirituel satanique comme Adolf Hitler azalaki un initié azalaki spirituel abandaki chemin na ye bien mais tango ya komi na degré moko azalaki na posa ya korégner azalaki na posa ya kodominer na plan leur spirituel côté positif azalaki na maître na ye na le plan kuna na mondial kuna ba le enseignera biso mais cerveau na biso ezaka latente moya leur bokama kanga makambo oyo bozwaka bacours ntango oyo bolalaka ya lisalite chaque jour moto avoyageaka ngi azwaka baleson anga efo analanda subconscient soki moto amaîtrise subconscient na ye yakomi kosirapele na bacours nyonso azwaka na plan wana ntango Hitler yakomi na degré moko peut-être dans vers là leur maître mosusu sur satanique na baplan de kit babimeli ye balobi pona yantre biso mibale la même chose je suis pe na niveau moko ko ezalaki na deux chemins et se présentaki devant ye lui Satan a présenté devant ye na bopesa royaume nyonso succès c'est vrai bakosa raté wana ezali pacte alingaki mpe ale pesa ye yo nde ndima kaka fukamelanga ye nsalemelaka bongo na le moto nyonso oyo amati na spiritualité akomaka des fois devant de leur dilemme des fois alors tentation ezalaka makasi ya kosala nini nakoloba terme ni na français kose pencher mingi côté oyo bakopromettre yo bamateriel ebele esalemelaki mpe na Hitler balobi ke non meme nakopesa pouvoir yo kodomine tout soki ondimi koale tika chemin ya lumière soki ondimi koale tika koale mosalaka balamu tro soki ondimi koale sopa bamakila na kopesa contrôle yo comprendre te comment même yo kokoma mokonzi ya lemoko yo ale zali mais condition ye kozala kaka moko esengeli yo luka nini mbeli moko ye Grégory koyo bato nyonso batia na pensé ke batiaka yango na panzi ya Jésus mbeli wana la lance du destin soki odécouvrir yango moto nyonso oyo yazwaka mbeli wana ya lance ya destin akomaka grand banda na soldat oyo yachubaka Jésus akomaka célèbre Bonaparte oyo ndio ya France comme le wana Napoléon Bonaparte azalaka na moto nyonso Charlemagne moto nyonso azwango même ata yo ali nzalaki la vandi so yo simbiango bale yo opportunité yo komi koluka yo komi so célèbre ka yo zongo mais minute so ezali na monastère moko na Israël luka yo zongo c'est par là ausala bale enquête tango ya bozo kwa les wango grâce ya ba pratique ésotérique ya plus signe wana oyo ya tsaka wana ya ye wana ezalaki signe ya pacte ya alliance ya ye na leur génie na ye ezalaka renversé ezalaka pe positif soki basens nango ezali positif eza ya nzambe soki basens nango ekomi contraire ya montre mbala moko eyatiraka baforce du mal si wana na ye bakomi babenga vasika wana alors soki ezali na sens mosusu eza positif oyo ya ye ezalaki négatif alors wana déjà ebandaki wali pese pouvoir ntango oyo yazwi lance wana akomi célèbre ti ntango oyo bakotinda baespion mosusu so bali yiba ye yango ekopesi kanda mpona akoma sikoyo koboma bajuif ndenge alors barécupéraki yango batindi yango na États-Unis azwi yango yatia yango na musée national na ye liboso yatindaki yango na Suisse azongisa yango epa na ye simple lance wana ye komisaka ye alors célèbre la même chose alors mutu na les plans leur spirituel azali na bamettre na ye positif et négatif pour ça ya ba humain bakufaka sans que baye c'est aller exploiter la capacité oyo ezali na kati na bango na baplan misusu alors la même chose soki ndoki alingi ya détruire yo aza na besoin te aye abeti yo masasi to mpe abambi yo machette non aza juste na besoin ya koyeba adresse na yo
yo fandi awa yo fandi pe ba quelque part au fandi awa yo fandi pe quelque part te mais ba quelque part awa peut-être yo lati chemise kuno lati polo kuno lati serle kuna des jours kufaki kuna bana no bazobela kuna donc moto aza plus réel azo vivre dans les multivers na même moment pour na ba les toucher yo baza na besoin te que ba toucher ba monde oyo biso toile zali na ba existence nyonso yo alors oyo moto aza faible yo alors oyo moto azali limité yo alors oyo moto bakoki koalie sale mabe facile alors pour na ba le attaquer yo esengeli non ba le attaquer moko ya ba existence na yo na ba plan leur parallèle oza na nda ozali na ba bien awa yokoki yo zala mpiake mais kuna yo zali riche mais ce qu'on pour na richesse wana kuna yo c'est synchronisé na leur minyo richesse oyo awa pauvreté na yo awa pour na changer esengeli premièrement canal fil ya recours wana ezala ya bon état est-ce que canal ya catalyseur ya ba énergie wana ya les ya bon état catalyseur ya ba énergie ezali composé na pratique nini yo ali salaka pona ko nettoyer aura na yo pratique nini yo ali salaka pona ko équilibrer yes esprit na yo pratique nini yo ali salaka pona ko se protéger à chaque fois yo ali salaka rapport sexuel pratique nini yo ali salaka pona ko se protéger tango yo ali pesa ka bato ba ali mbote pratique nini yo ali salaka pona ko se protéger tango yo mataka na bis en commun pratique nini yo ali salaka tango yo ali kotaka na toilette publique mutu nyonso aza na champ magnétique na ye ya aura na yo ezali na babonheur na yo na bamalheur na yo ezali na bakomba na yo ezali na baéchec na yo aura na yo ezali na bosoto na yo mutu nyonso okose frottane na ye corps azwi bosoto na yo ezali lokola coronavirus ezali lokola grippe ezali lokola microbe moko ezali kotambola na moale pepe me ezali zinga na yo tout autour na yo mutu nyonso bokolekana na ye azwi mpe infection wana bale parasite oyo ebandaki koali détruire yo ekomi mpe koali détruire moto wana ndekoki nini etiki yo financièrement yo ali ezali bien me eyatake santé na yo yekoki etiki santé etiki finance me eyatake mobali na yo mwasi na yo bana na yo de mosala na yo bato mosusu bakanisaka no mpo na ya santi ke azali atake na diable ezali mpiaka diable akoki ya rendre yo riche mais azali koane yatake kote moko oyo yayebi ke yo kotia ye kate diable mpe yabeniraka motu ya adversaire na ye diable yalingi adétruire yo abenir yo parce que yayebi ke soki afungoleli yo mbongo mingi yokozala na ta moke mpo na prière yokozala na ta mokie mpo na spiritualité yokozala na ta ebele mpo na débauche yokozala na ta ebele mpo na ambiance alors spiritualité no ekokita alors ye azali na besoin nini énergie vitale aza na besoin ya nini énergie vitale na yo énergie alors vitale wana yango wana mutu yali servaka na monnaie de chance na monde ya ténèbres parce que diable akreaka te nzambe mutu ya kreaka mais esengeli bango mpe bato ya baloge na bango bazalaka satisfait baza na besoin mbongo bazwa mbongo s'il vous plaît kobenga te katapel merci katapel alors tango na répondaka bato misusu boye bomonaka mabe te ezali des fois mpe nazali devant bato nazosora donc ndenge obengi nakozala na ministre te na koloba nini kata pene ometa yembaka bato na apele mabe
combien à côté de lui? Le diable azali peut alors il a besoin batunaye bas à la paix satisfait parce que ceux qui alors batunaye bazali satisfaire alors bako vénérer yépété mais ya kozwa mbongo wana wapi ya kozwa mabala wapi ya kozwa ba chance wapi ceux qui alors azu yango na les bateaux yo ebelé parce que les humains bazali provision ya ba force du mal. Les alliés, même alors, on a territoire leur bateau, les sataka mingi keno yazo budisa diable. Peut-être alors diable yakipaka yote. Mais plus il y aura autant tanga kombo na ye, yo bengi présence na ye pembeni na yo. Nyoso yozo bam, yozo pesa moi leur force. Batu bazwaka tant leur mingi yakolobela bandoki, blocage. Malchance, pas souci, pas problème na bango. Bazwaka tamuke ya ko déclarer prospérité. Tala kana ba église, na ba religion. Ce qui est comme temps prière, adoration. Muke. Merci, muke. Pardon koute ba sotaka. Muke. Mais ce qui est comme combat spirituel. Na pona déjà na les moments que tu n'as vidéo mettre mikolo na zo sabe na makasi zo alors vidéo na ya mati likola nzete na mangenge ya mati likola nzete ya zali komi bamba kana se diable oza nzoto na bima pour azali komi bamba na se alors que nini mususu pema boy peut-être problème donc problème yosu e yela biso ezaka kaka diable te mususu nini yomoni nzoto na biso ezala na ba bouton ezali lokola avion. Et ça dit là bas geste mususu koki osali na tongo et même si journée na yo moni lokola que non yo ali zali na libabi supposons yo ali zali o bima na porte bimi na likola gauche kaka moi kaka exemple ya muke yo bimi na likola gauche pe jour on yo kei rendez-vous moko boy balaki yo lati noir parce que veste mais zaki noir. Si manango na tonga na wana pe yo sali rapport sexuel tandis que yo yebi ki yozo kende koluka makambo ya dossier to pe ya musala rapport sexuel yokoki mate yokoki osala rapport sexuel te soki yozo kende rapport moko important énergie vitale no yokokita donc wana ezali makambo ya kindokite mais ya lenzali automatiquement kaka dès que yo bebisi loi wana ya natiro et fonctionne kana univers na vers les autres journée et baby ni mutango ya benga kio ya komi o gangela yo ya beti yo kara o ni yo côté cham diable yo moni koton salé na vie na alors peut-être babana ki kotia yo kate yo moko o déclarer guerre dans les spiritualité moto ya déclarer guerre azala dans les chances moquer à gagner parce que moto yo allait provoquer imaginer moto moko ya fa na yo bandi o bete bambata afandi ka gagner ya zo tanayo so yo bete bali bata mingi yebaka ba douleur wana nyoso ya zo mela toki ya beto ya ta egogo tous les douleurs wana oyo yo pesa ki ngesa enregistrer na katia ndegogo wana yoko remarquer bato ebele oyo baumela na combat spirituel sans leur reconnaissance et ba vivra jamais prospérité ezali ba pasteur na ba prophète na pasteur na ba exorciste na ba mutu ba koma prospère mais ba moko yoko comment alors yoko ki ko abi atteindre richesse soki yo moko ezali na champ ya conflit mususu diable était mutu ya créer yo mais yo moko mutu yozali komi créer peut-être yo moko parce que ezali na deux sortes ya ba esprit ezali na ba esprit réel maléfique ezali na trois alors catégories ya ba les familles ya ba yantito yo ekoki combattre biso na vie ezali na première catégorie ezali ba ange déchu ba démon réel deuxième catégorie ezali bandoki ndoki elakisi teke akutanaka na alors démon ezali na bandoki bele bakutana na bon na ba démon ezali ka mayele basangani bale bimaka bayokanaka yesika moko bamona ni Belzebul ni Lucifer ni bazali ko yevre la dimension mususu si manamo ezali la troisième oyo
donc Dieu allait décrire tout facilement. Les ali ba esprit démoniaque oyo batu ba créaka. Moto nzambe babenga bango ba démon économique. Yokoki ko aller créer nzambe. Ba nzambe na pensée na bino, bokoki ko aller créer pe ba démon na pensée na bino, ba komi pe ko aller fonctionner. Supposons aux gens envoûtés. Mais moto mutazeli na période ya basse vibration na période ya haute vibration. Sauf que quand il est vino bien, yo mona comme ngana yeba kizala mingi ni na masse na mopa katikati na ratanga ba dossier moko yo yekoki memanga na le samba moto na moto pe azala pe alors na ba le période na oyo azala na période la déception même ata yo ali bala moi c'est na ndako ya kozokiso makasi koleka azali ntope moi ali bala ezali na période oyo mpiaka même matao talent et ba pression salaire so yo zo na période wana ba problème ekoki ya isili topé ba ibiango donc chaque domaine ya vie na biso ezala na ba période oyo esengelaki leka na zone noire na les périodes moko ya basse vibration. Mais ce qui yo yebi biloko wana te yo ko komaka kwa ni combattre diable même étant wazate. Alors ce qui yo l'univers ezala na horaire ya vide. Ce qui ont bêti le coffre dans le vide et non on s'est créé parce que il y a vide. Ce qui ont dit que non makambo na moni bandoki. Même ata bandoki bazala quitté ezali na bataille moko spécial ya bandoki yeko zala créer. Yone yozali ko nourrir ngo. Plus yoko bundisa mo makasi. Plus yango pe yezo comme makasi. Azali ko vivre na ko banga na yo. Akoki même ko ale sala pe ya apparition na ba prophétie pe ba koki pe komona ba koki même ko ale créer doublure ya famille na yo peut-être non ko ale yazali ndokité mais ndenge yo mona ke lokola ndoki yo créer doublure na ye akomi père ayel pe ba kokende pe boye prophète pe atali pe boye amoni pe ye nini boye pe na bola cristal pe otaboli pe 4 places ba moni pe ye banaki na nini penser nzambe akelaki nyonso na maloba maloba ezali na racine na nini maloba ezana misi nzete ezana misisa na mabele maloba ezana misisa na penser eza oyo yozo loba te mutezali na effet eza oyo ozo penser yozo bala prison yoko kota na prison yozo bala cancer parce que do yoka mutu passe yoko zone cancer yozo banga ya insuffisance rénale comme yo ali penser que na munyo nzele zali ya insuffisance rénale jogo yo ya consultation ya bino ezali ya insuffisance rénale parce que yeloko mususu bakoki komona ezate parce que ezali donc mutu yazali nzele chef d'œuvre ya penser na ye mutu azali lokola dessinateur azali o dessiner destin na ye ezali na ba compagne susu diable ya kotaka te ayebi ke biso moko tokoki ko se détruire ezali lokola yo moko ozali ko mibeta makofi na miso sima na ngo yozo lela tika pe ko beta pe makofi na miso ozali ko ale tika te plus loin yo komi o luka lisusu ba solution de gauche à droite meilleure solution ezali na kati na yo moko solution problème ezala na kati ya problème eza la vie non veut dire solution ya problème eza exact la vie. Vous allez obligé à voler. Donc il y a un maître spirituel. Seulement dans le cas grave. Vous allez obligé à voler le cas pasteur. Seulement dans le cas grave. Vous allez obligé à voler le cas ngate. Seulement man stoki yo moni que non façon yo aller kolisi ba devant na yo. Yo moko yo kokoka bango susute parce que façon yo aller former donc c'est comme un maître. Kazali olakisa bana sport alakisi bango na nyonso oyo ayebi sima nango plus tard moko ya bana wana ya défi c'est normal alors résistance ezala c'est normal plus loin même nini ba gagner Eric Azam Eric ya comité Eric frère moi judoka yazate
Papa kaza bio boli misa ça mutungo ayaki enfant bino nyuso. Misa. Bela, babengi yote. Babengi yote. OK, c'est bon, merci. Comme les dans des gomos boy, il y a même entraîneur, il y a les Leeds et les Léopard. À former. Et comme c'est quoi le championnat, moi il y a formé qui a bien la même avec non à couper au bon moi n'ai pas ya gagner la même chose paye aller ça le na plan spirituel ceux qui comme quoi les banga échec wana mingi yeko comme na niveau que même à ta prière ya batu misusu yeko ki ozwa solution te c'est pourquoi Jésus m'a opposé est-ce que yomoko owali nzali na les fois ezali na ba démon misusu ezali na ba situation misusu yeko ki o chancer te soki yomoko owali zui alors décision ya ko préparer morale na yote est-ce que ezali clair alors premièrement pour la diable y aller détruire vie na pour la diable y aller y attaquer yo azana na besoin ya ba doute na yo ya ko rassembler bilo onyoso o ali zalaka na doute ba ça rappelle na recensement et c'est le gola soki olingo yiba na ndako moto et c'est le ça la plan c'est lui ko eba bazaka combien est-ce que libali baza combien basi baza combien soki yo alors yo yebité peut-être baza na boxeur moko ko je sais ko eba que non et c'est na mais peut-être birin na même peut-être marteau je suis quoi yo kei peut-être na alors nzete ya fufu on dit que non façon na tamba na maleme ba ko kamangati suka yo ko risquer bali kangayo la même chose diable pour na yale attaquer yo esengeli à réunir ba éléments ba les éléments wana ba benga mo ba ya agrégat psychologique to pe ba doute na yo na ba défaut na yo ya ko sanisa ba faiblesse na yo to pe ba ya agrégat psychologique atali abino Christian azarma faible na nini aza faible na basi. Alors pendant to aller soyez et sengeli to aller la musabote mo boye na kati na yo diable akomisa bato belle akomisa bato peu beau alors il y a pour créer attirance plus alors yo se laisser émouvoir même attends yo les amis piaker ezala moi bali topé moi si supposons yo les amis moi les bali motomo ya zuyo Mario yo lobi que non na komi la chance ceux qui ont les amis moi si riche moko ya lingio azuyo ata 5e femme yo lobi que yo les amis la chance mais avant mobali topé moi si na aya batie émetteur moko na kati na ye bit ezali ya ko scanner ba code chiffre ya étoile na ye dès que boko sangana ye la Bible balobi dès que yo ali sangana moto azala mobali azala mwasi ezali na ndeko moko akomelenga asala émission la sisi ndeko moko ya komelenga abi maître naza pede mais naza na besoin de prière pour na koma mwasi vraiment le Bible ne m'a pas mis en somme mais non dans la foi la Bible dit tout est possible à celui qui a la reconnaissance papa ngama foi dans la foi te wana pena na ça mais maintenant ça va mettre dans la foi dans la besoin ya sambelanga na koma vraiment moi si sexe nanga yeli na kati comédie na moi ne pas PDP ya na bureau na komi mal à l'aise ali nzana ngai ba kususu ba ya ko ale kansa que non penga alors na coopéraka na ba PD to alors ni ya bino mettre dans la foi donc il moni ne alors nazali boye nazwa bali ya le mbongo misusu ba récupérer kaka soki to komi na chambre mais na makambu misusu donc na kokina vivre na moto 6 mois a ko regretter te ya ko yeba te soki na lobi na yeke no nazala kaka na ba règle alors ya le mususu benga ya biba mettre yolobi na émission que non bazwaka ba code ya étoile na biso na sexe bon ngala alors na dumana ngaka kaka na mibali topé ngala na dumana ngaka kaka na basi alors comment alors ba kopi ozwa étoile na question ezali te que yobimaka kaka na ba mibali
to alors basi na basi kaka moto bali bimaka soki kaka munoko na lore munoko ba salive ezali kutu question ya sexe kaka munoko nda munoko musuzu kutu bayiba bango bisou na les fêtes ya mariage topé na fête ya collation bayibi chance à musala bato bayaki mpona kaka bali peso mbote essentiel kaka salive na alors salive par hasard asali kaka na coup ye toute année peut-être moto yo ya peso bisou azali satanique te mais bati ba émetteur moko na kati na ye sima nango bazali ko ali diriger pensée na ye ye moko ya yebite pourquoi ayaki ale embrassaki yo bongo mbala moko bakode ya sekanage ya étoile na yo ekei na monde Tartaris oyo ya zali na 4e dimension na samai baza na banque moko na benga ngo maison blanche ezali dirigé na hiérarchie démon moko monene démon oyo certains anges babangaka ye ezali na baange oyo babangisaka badémon ezali mpe na badémon oyo babangisaka baange ntango oyo guerre ebimaki bale généraux angélique oyo bakomaki bagénéraux démoniaque caporal angélique devant généraux démoniaques laza na expérience moke aza mpe na force de frappe moke alors guerre nini esengeli koimposer unité angélique nini combat leur spirituel ezalaka na barisque ebele combat spirituel ezali na barisque ebele yango wana mutu esengeli ale yevaka mingi na harmonie ya corps na ye keno na bakombat spirituel soki ozali na harmonie na corps na yo na leur univers baforce du mal bakozala na accès te mpo na yo parce que mpo na diable ya ale atake yo esengeli azala na raison invitation esengeli azala na point d'accès yo walesali yo eloko te pourquoi bakoki okanga yo veut dire que soki magistrat ya kaneli yo soki peut-être yo alizali avocat boswani na leur magistrat yo fingi ete ya koningisa kaka mutu boswani me akoki okango te parce que ozali nanu na balimis na yo nanu osali infraction te soki osali infraction amoni ke yo ali dévier donc yakoki oprofite na mwa faiblesse wana la même chose soki ye mpe adévier yo mpe okoki ofunda ye donc spiritualité mpe emarchaka bongo esengeli porte d'entrée moko ezala moko na bino esengeli yasala erreur baforce du mal batelelaka biso to ale esala baerreur biso mpe to ale talelaka baforce du mal te quand est-ce que basalaka erreur parce que biso mpe tokoki otire baprofit na baforce du mal Salomon asalaki yango atiraki profit na bademo Salomon yamemisa bademo misusu babrike na Égypte ti na d'Israël amemisa bademo misusu bale brique na bamwelo na Arabie Saoudite ti na Israël amemisa mususu na Inde ti na Israël pona yatonga temple asalelaki mingi les machines te asalelaki bademo mutu babandaki omema biloko na confère mposa na kaka recherche ya nini yo testament ya Salomon na le testament Salomon qui ont le net partout dans la librairie. Dans les testaments de Salomon, bazali détaillé comment Salomon a manipulé les démons. Pour y a ton temple, azalaki quoi aller travailler avec ange, mais abanaki quoi aller soumettre un peu les démons. Alors pour nous aller alors chrétien paix, ceux qui bandoki bazo combattre vino, ezali chance pour nayo parce que yokoki o manipuler bango. Ceux qui ont na maîtrise la connaissance spirituelle quand ndokyo yo ya blokaki yo ya komi parce que démon asaka makambo rapide que ange parce que yazali na ba masa na ba démon c'est comme il y a l'opposant yo tinzi na terrain ya ba opposant pona yasa lelo mission moko na kati ya ba opposant azana facile d'accès wana alors par là chaque démon oyo azali au combattre yo soki ozali bien na harmonie na corps na yo soki azali na raison te yo okoki o manipuler ye mutu azali nzambe mutu azali esprit supérieur mais nde ayebi ko ali nsalela kibo nzambe na yete alors tango ye bakozwa code na yo bakenda na monde tartariste Léviathan oyo azali chef azali aussi na ba adjoint na ye azali aussi na banquier na ye comme il suffit
il suffit fiche ya kozwa code na yo bazali aussi na ba ordinateur ezali ya ordinateur ebanda te ebanda na ba monde spirituel technologie na biso ya 3000 ans na bien technologie na biso ya 3000 ans ezali technologie ya moyen âge ya ba monde ya l'esprit technologie spiritualité ezali technologie non compris spiritualité magie mystique en bref eza technologie non compris na ba commun des mortels soki sikoyo ba quand on les prend au cas ba téléphone banganga ba magicien ba non solo ba téléphone il y avait que ba téléphone eza comment alors ba cacher ba no mona solo la na ba téléphone ba solo na ba téléphone mususu pesa na ki batie sali bo sali eza lolo ba no esparbini ba solo na ba koko même ata Saoul azaki na besoin ya solo na prophète Nathan Joël Nathan ya akei et pas ya medium na téléphone après abimisi image virtuelle alors que technologie wana na biso to bimisi ya ngote mais ezali na projet que au soleil na moto wana abimi à 4D à 7D to pe à 3 alors D époque wana ya ba Saul wana bazaki déjà na technologie wana en réalité mystique ezalaka en réalité mot réel et mystique ezali technologie mais comme il y a les alliés incompris c'est comme technologie la bino sikoyo na ba pigme ezaki ndoki eza magie ya moni yo kei na téléphone la kisi ba WhatsApp oyo kindoki ya ko banga yo kei boye alors yo aller tiye parfum mais ya ko yo kabela yo ni banyama zamba banini mais comment on solo kitoko nga alors na zaki na solo te parce que bon on va faire là solo ya ba matiti ya te matiti milingane ezali ozoyer ya mwana ya leur parfait donc en réalité spiritualité ezali technologie ce que c'est quoi aller comprendre au clair mais chaque technologie ezali na technologie offensive ezali na technologie défensive ezali na technologie offensive ezali aussi na double usage ya ko protéger ezali na usage ya ko attaquer ya ko détruire la même chose dans les spiritualité ezali na magie ezali na kindoki mais na kindoki wana ezali la partie à se protéger même à la négativité ezali la partie à protéger ezali la partie à attaquer na positivité ezali la partie à protéger ezali la partie à attaquer ba satanique ba se protégeaka contre ba satanique misusu contre même ba nzambe misusu la même chose nini côté ya nzambe pe ezali pe la ba verset biblique ya boma moto ezali la ba verset biblique ya se protéger ezali na ba roki na ba verset coranique ya ba sourate ya se protéger ya kosala moto mabe na donc dans chaque religion ezali toujours la partie moko ya ombre ezali pe alors toujours la partie moko ya lumière donc ezali justement ezali ba technologie mais pourquoi yoko banga koyeko la technologie ce que alors balobi ke bala kiso comment basela WhatsApp yobo ya te mais comment leur batu babanga pona bala kisaba mo magie comment leur bozo banga bala kisabino kindoki mais comment leur bozo banga technologie te mais tellement nyonso ezaka ka technologie ezali ko usage nini yo ya des aliko alisena mundu keza mundu e bomaka mais ce qui koi na maboko rebelle ya komi mutu moko esengeli bali traquer ce qui koi na maboko ya soldat oyo azali na pouvoir régulier et est-ce que yaza bandi bakubenge bandite mais ceux qui koi na maboko ya civil aza na permis na moté et c'est que basa nini ba traquer mais exactement même chose ils allaient changer la fonction par rapport na maboko mutu ninyo yo